Ngi Jésus natindiki yo na une seconde otyanga pepe tala nakorapele yo contraction na yo e eh. eh, yaya yo yango okomelanga maa social yango okomelanga mpo yo yo sobota areta Iyo bipasa iyo. Eh. Botama. Tala mwana na katelo liputa air oyo. Omona string à violet. Retournons à notre mouton. Nde ce qu'on a ndeko koloba, voilà Mauricette ndeko na biso que son âme repose en paix. Oyo atiki biso mais toza na bonne nouvelle bandeko. Soki nayebisi bino ya choisi matata il y a pas de comme ya choisi matata bondimaka te. Il y a pas de bandeko avant moto akufa soki moto azobela ndeko contacte nga nabengelo ya choisi nasengelo mbongo bakisi ya choisi azosepela te kaka soki moto akufi nde bato o moto akufi tozalaki na ye jani awa ba problème ya Gianni soki toyebisa na ye choisi ya choisi yanga apesa ne ya Gianni 10000 wana apesa na matanga ya choisi ayaki na contact ya ba comédien te mais heure ya Gianni akufi bato bayaki koluka ye oh, prêtre ete okufeli abimisa 10000 euros lelo sœur na biso abandaki kobela tozalaki informe te ya choisi kutu ayebi mpe morisette te mais omona ke soki ngai naye na présente bino mutu nayebisi bino mutu wana C'est un grand monsieur. Ce n'est pas mutu wana patron. Il n'y a pas de. S'il y a deux, c'est que c'est génie. Et le bas mode chic. Na ba prêtre, il n'y a pas de comme choisi ma tata. Tara mutu ayebi te. Matalika biso baleki ne tolela ya choisi matata bimisi 5000 euros. Ma chérie, c'est pas de l'eau à boire. 5000 euros na février oyo kande touti na bampiaka janvier, touti na bampiaka décembre. Nani akopesa yo? Mobali kutu bwana ye ndako moko ye moko azobomba mbongo na chaussette. Nga kutu nazala na mafisa ya salaire na ye ni dada ni de Eve. Nayebaka kaka bafutaki so asombi chemise ya sika ya Kenzo. Soki nakuti ankoro na frigo mpo ebeba ba ankoro natiaki ezwa malili. Il paraîtrait ankoro so ekoyi malili makasi nde esalaka kitoko. Okoyeba kaka ke bafuti yo so okuti ankoro na frigo. Yebaka deja ke na WhatsApp okuta mwa adresse hotel asi akangi mwa kikangi yo ne moko na ba Lyon. Po ye azalaki makasi na ba fille ya Lyon. So asi akangi kikangi yo na, na Lyon. Ere oya Belgique. Asali na Suisse akiti na Lyon kikangi yo 4 coups. Sans kopema azwi sous vol Belgique. Donc na mbongo nde kutu toanda oyeba ngo kaka na bakikangi yo me mbongo ya choisi ezosunga bandeko moto boye nzambe abakisa ye mikolo te na sa moyo bato balingaka balianga na réseau sociaux ti bomona ba faux patron balukelanga basilika mpo kaka ya choisi alingi omona ngai nazala mpiaka te alingi omona ngai nazala na souci te lobi nasalaki live te ya choisi abengi ngai na ntongo karine savanga biso va bien mpo ani lobi osalaki live te nabi ya choisi toa na matanga tokufeli sœur ndeko na biso connaissance camarade ya ya leki morisette na miolo ya choisi yango osala lobi te mpo bwana matanga Ok, je vais contribuer. Il a choisi ma tante a contribué 5000 euros. En tout cas, je suis fière de toi. J'ai choisi ma tata. Merci beaucoup. Boyebi nga so nalobi likambo na télé eza à vérifier. Na kosaka te. Okokosela prêtre makambo te. Bakosela moto ya mbongo makambo te mpo moto ya mbongo aza camarade ya ngai na yo te. Moto ya mbongo aza camarade na biso embale te. A verifier. Bokata parti oyo botya la Chine tout le monde bokomela nga merci ya choisi matata. Tolingaka bato ya boye bato batikaka biso te ba prêtre oyo basungaka biso ere ba problème. Ba prêtre ya matalana on en a marre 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 de vous. Bosenga oh bino bokoma ba merci ya pamba ndeni koma pe ya merci ya choisi. Oh, merci ya pamba na bokati merci ya pamba bwana besoin otya choisi litoi ye choisi aza marie na mama carole bozokoma merci ya pamba sec bongo ndire boyebana ondire boni boye bwana barespecte na bato basimba mbongo ebele na vie olga menga koseka te mpo bakomaka merci ya choisi naomona bachinoise bakataka merci bosepelaka na yaya moto aza asepelaka na yaya hey. Eh. oyo osepela mpe na yaya boye okoma kuna ba 3000 na nga na ba 4000 ya choisi akabela nga bakoma opesa esu 2000 nga mona koma ozwa 2000. Nalingi moto te na relation na nga, nalingi bakata nga mbongo te, nalingi te. Tout se paye ici bas. Nalingi te, kimi eleki nyonso. Yaya, batela relation. Batela relation. Mon amour, pourquoi tu fais ça? Oh. Merci d'avoir choisi ma tata oh assister biso. Assister biso ba petite sœur na ye. Ya choisi ma tata tika biso te. Nayebisi bino. Er ndeko na biso pe Rafine Tumba kufaka ya choisi assistaka biso. Er ya Gianni akufaki ya choisi atiaka 10 000 euros. Bato oyo kutu ya choisi akabelaka eh mpo bamonaka ye akabelaka motu mpo na libanga te. Sœur na biso Mauricette akufi ayaki ne journaliste te. Donc atikala kobwaka ye choisi te, bayebani même pas, bamonana te. Mais ye choisi na motema malamu à travers biso baleki na ye atieli biso 5000. Donc en tout cas nabi un grand merci na ye choisi, merci mpona motema monene Nzambe apesa o. Et puis ye choisi abendi biso matoi, ayebisi biso pourquoi soki moto azobela boyaka oyebisanga te. Mbongo oyo topesaka bakundela bato eza kutu mbongo vome tosomela ata motu bakisi, mutu kutu ta mosusu ameli bakisi akoki obika. Malheureusement biso bacongolais tozelaka so ekomi na suka. Connexion baby, TikTok connexion baby, bokomelanga se connexion baby ebebi te. Mutu moko akomi connexion na mboka limwisa ye nano asubalala akende na sourdire soki sourdire hein? Pourquoi toza na caractère comportement wana ya mabe? Bandeko, toyekolaka koaider mutu ere aza nanu en vie. Ngai choisi agangi nga makasi abi à chaque fois ye bato bayaka kosenge ye mbongo ezalaka esi ekomi trop tard. Ok, ye esengo ne ezalaka mbongo ne so ebimi esombela motu kisi, eaider motu abika, eaider motu azala en vie. Mbongo eki ozalaka te soki deya ekomi trop tard, moto akufi nde boye babimisi mbongo mpo bakunda motu. Non, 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 non. Wana eza message oyo yaya choisi parce que azalaki d'accord te, asepelaki te, mais lokola aza yaya oyo atikaka biso te, yango asungi biso. Donc message oyo na ngai napesa bino ka yango wana. Mboka bolukelanga bafoto ya choisi, boposte poste, bosenga ya choisi merci, parce que na mandenge mabe te na 2025 prêtre lokola ya choisi toa na ye te, toza na ye te liboso na nsima. Baprêtre bazalaka na bango bakoyaka mpe me na lelo boye 2025 le 26 février, mercredi ya lelo, yaya ya pas de soki boza de tiela biso 5000 kuna tokunda sœur na biso. Famille bana bango na posa mbongo te, me wana eza kaka juste contribution mpo boyebi matangi yaka na montant te. Bato baoya wana baolala libanda, il faut bamela ti, il faut mwa lipa, il faut sœur na biso azalaki mpe moto ya sango, aa mpe moto ayebanaki, donc faut akundama na bahonneur nyonso, na barespect nyonso. Donc alors soki oza prêtre, biso toza na problème, tokosa te o famille basengi famille ya bato te, biso kaka baconnaissance ya balabala ya mosika mosika, eh? Famille ya bato te. Onga naka patron yaya ntango yango oyo likambo likambo na ntango na yango oyo ntango ya bapatron e tobo bapatron matalana, toboyi bapatron kaka mpo kabila motu fo abwaka o te. Biso tolingi bapatron oyo baasista ya biso ata sans libanga. Henriette asalaka émission te, abwakaka mabanga te, mais achoisi atikaka Henrietta te, noka ba Henrietta tanta ba Henrietta numéro 1. Soki nasengi mpo na nga moko ya choisi akobinisanga, mais soki nakomeli message ya choisi Henrietta besoin de ça tout de suite, mama moko arappeler nga: "Karine, appelle un tel, passe nde lelele." Yaya, ozwa ye wapi? Okozwa ye wapi? Ye biso tokasi na banyongo ya ndako te, tokoma kofuta ndako avant tofutaka ndako 6 mois, obosani olali. Yaya, zanga nyonso kozanga choisi matata te, ofuta ndako pendant 6 mois. Yaya, banda na botama ntina komi na un jour namona te, nayoka te tokoma kofuta ndako 6 mois. Bafuteli yo ndako de janvier. Ti na juin. Donc yo na kolo lupango bosoki kolo nini babenga bango banani? Babenga bango banani? Bakolo babayer. Basaki ekoma ya donc tika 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 soki nalobi na omatisa so bato mosusu tension baoya so osalelanga live na la police eh? mpo motema tokabwana na ngwanzu na ngwanzu ekoma de nzela original boye ngwanzu eke boye Soko boka ya choisi soko olingi omata avion ka business alingaka vie ya ekonomi te asepelaka na ekonomi te ka business omata talis biye ka ya business ye bamne nyonso yaka ka lix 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 wawawa si ya de que c'est génie na ndenge mabe te na congo na biso nde toa bacongolais boye prêtre koleka ye choisi matata na abotami te aza mpe te mpo soki aza ngai na oyeba ye nga mona moto ya baprêtre na oyeba mpe na bisa bino ke ye ondire na ye bango nyonso basenzi bande de basenzi bref oyo ezalaki kaka mpo na opesa ye choisi matata Bah, merci beaucoup. Et puis, euh, toza ensemble na famille oyo baolela nzambe apesa bango motema makasi nzambe akonsole bango liwa eya nzela na biso nyonso donc sœur na biso aprécédé biso kaka eya nzela na biso nyonso donc euh, voilà on va commencer martini cosmétique omona nga te nde kento ezovanda nga na maboko martini martini na nde kozela okoma libre mpo ozalaki na matanga na me namoni deja ozongeli koteka martini regarde mes mains comment ça devient regarde mes mains comment c'est sale regarde mes mains comment il y a trop de kento regarde mes mains martini cosmétique nzamba loposo tozela solution ya bakento epa nzamba loposo bon mpo na elongi na ngai eloko esali batashe esila nakoma na poso moko uniforme na elongi boye c'est qui qui m'appelle c'est qui wesh je ne réponds pas je suis en direct allez quitte là connasse loba mujakina martini cosmétique nzambe Nzambe loposo. Martini cosmétique na ozo pona ba kento. Donc, pona elongi na nga pona elongi na nga ndenge ba tache esili nga grâce ya ya ange ya ange na biso kaka ya tiktok ye mutebisa nga te la baronne mpo batache esili boye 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 merci beaucoup ya ange grâce na yo voilà comment je suis devenue Voilà comment mpo na ngai ekomi lisse na yesu na batache te la nde bomona nga bina maquille te na tie gloss na tie gloss naza sans make-up euh, mais bomona ke hmm? boyebi nga mpe na nga mingi sans make-up nga atya ya make-up kasi nake plateau nake émission namonaki quelque chinoise bayebisi nga mami ozolata bapijama trop bandeko bofungola makutu natya ata maboko lokola coach ya mode chic bofungola makutu ouvrez vos oreilles ouvrez vos joues ouvrez vos nez ouvrez vos yeux ouvrez vos nini lisusu nazangisi vos mâchoires Ouvrez vos cous, vos mains, vos pieds, vos tétons mpo boyoka nga. Naobi boyo. Yaya, nga ndenge nayaka réseau sociaux nalongwa na ndako na biso eh. Moto te moto ayebisa nga Karine kima ndako kende réseau sociaux. Ndenge naya réseau sociaux nasambwisa famille na biso eh. Nasala complicité na moto te. Donc soki nga naosomba ba pyjama na nga ya cher pyjama 40 euros. Mpo nga nalata yango na live air na na ndako. Koya koyebisa nga te ke ya pyjama po ti ozoloba ke mame olata yo mona na ona ba pyjama te oza na problème ya pyjama oza na carence ya pyjama. Ya na camarade ote nalata ba pyjama ba 40 euros ba 65 euros. Oui. Soki tembe ba pyjama na nalataka ya kende kosomba yango. Kende na somba pyjama na bomonaka nalataka eza cher koleka na bilamba parce que soki okoti na Zara ozwa pantalon ya 20 euros. Ozwi body ya 10 euro to 12 euro oye mpo olati na live. Donc 20 euro na 12 euro wana esali ya 32, olata 32 euro bilamba Zara. Mais nga ba pyjama na nalataka yaka na pyjama moko 45 euro ma chérie. Bateka yango na Bruxelles 45 euros. Il y a pas match. Donc ça veut dire que ba pyjama na ngai ya ba qualité koleka na bilambo bosenga nga ke na émission mami so oza na live olata ba pyjama mingi mais ma chérie ma chérie nga avandaka na chambre froide mpo na information na bino ndako na ngai ya chambre froide porte ya chambre na nga telema ezalaka kaka ya kokanga chauffage ya makasi yango wana awa tose déchaînaka yango wana awa omona nalati bodi boye navandi kimia na ndako na nga na salon chambre froide soki tosisi chambre froide ya salon ndako na ngai ya na bakaro mpona bato bavandaka na poto bayebi nde karo ekomisaka esu ndako malili donc nga soki nabimi te naza na ndako nalamuki na ntongo nasokoli nameli ntina nga nazwi pyjama na nga propre nalati avant nga naya kosala live nalongola pyjama na nalata bilamba ya zara to ya hm mpo nasepelisa yo mpo bato bayebake na na bilamba ebele foka nalata na live te bato baoyeba bilamba na ngai ebele ya bamonaka nga na plateau ya mingi bamonaka nde na klasaka kuna bamonaka nde make up professionnel evandaka moto na moto ayebi ndenge asalaka mamu na ye nga soki naa na ndako mpona se sentir à l'aise il faut nazala na pyjama mpo nga nabetaka ba deux semaines na nyataka libanda te da baconseil bidon na bino wana en tout cas bobomba yango bowana bafamille mpe boconseille bango so omoni ndeko moko wana bapijama ebele lokwa karine mokonzi yebisa ye yaya ye bapijama na oyo kolataka na live te donc ndenge asomba bapijama na nga cher bongo nalata wana live te mpo eza pyjama mama chérie ya pyjama e pyjama wesh ya pyjama e pyjama donc boyelanga complexe na bino mal placé te. Konas la de era mumeli makila ayaki alobi alataka pyjama banda ntongo ti butu ngano esi tovanda banda ntongo ti butu nga na yo yo mono e wana problème ya boxer wana na ba boxer moko ya ba rouge moko boye nzuluka wana na problème ya boxer mosolo na moto alata pyjama 45 euros si c'est pas la sorcellerie c'est la folie ma chère c'est la folie c'est entre les deux soit la sorcellerie soit tu es folle po yo oza no mwa mwasi oza folle tous les jours oyaka kaka korépondre bato balobi no yo omona comportement baningano mibali lokola ba herman kasongo te eh? Connasse de era yango nasaka lisumu komeliso makila ebebisa vie na yo tala licencie sans projet yo nazoyebisa bino lelo bomoni era wana nde abela nde liboma na réseau soso nzoka majabu babengana ye bandeko nga mokili obanga eh. Si era abelaka kituntu wana liboma na majabu ni contrat babengana na bango ye kuna era na majabu kuna koma ne mukala hey, era opesi nga mawa eh? Laissez-moi concentrer. Le pays est en guerre. J'ai des projets dans ma tête. Era eh? Bandanga na ye poto 6 ans. Na 6 ans wana yo ozala na ba projet. Era ata projet moko te aboutir. Yo bakisaka kaka ba projet na mutu. Yo ozobakisa kaka ba projet. Attention maman okweyisela nga téléphone. Tala mwana papa bango azalaka irresponsable. Tu veux quoi mon amour? Dis-moi. O papa na yibanga iPhone. Tu ozozonga nsima okweyisa Samsung. Ozobosana que ton père m'a volé? Quand tu étais petite, tu veux que je te rappelle? Ma, ma chérie, tu avais 13 mois, hein? Attention. Eh, tala mono. Tala. Hey. Non, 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 je ne blague pas. Eh. Mais sikoyo nazoloba, eh. Sikoyo. Era babengana na bango ye na majabu. Majabu bobi, eh. Koswana na basi eleki era koma olumba solo nzoto ya basi majabu nyonso so era aleki tu sens la chatte tu sens la mwana mobali wana azala kuna sans contrat akoma ne mukala akoma ne yaya kuna na majabu abi era so aleki solo ya nzoto ya basi Ti bomona era akoma notongisa bamabaya ni alati ya rouge eh. Mais era wana kibomwasi makasi eh. Tala nokende otongisa libaya kingo monene babeti yo nano te bamo tu mete pour fali kingo elongwe a ekomeli yo deya lokwa modele abuka mapeka nzoka eza buka mapeka te libaya eke mopanzi. Tu mete pour fali, tu mete pour fali. Ah, era wana nini osalaki yana eya nini garde. Ih. Mwana na libumu eh? Yes. Sambelelaka mwana na libumu, mwana koya kobotamela olokwa era mwana akoma kwiti kwiti, akoma otambola na minu na maboko. So ekwiti ebandi alongoli alingi wana. Tala era na kwiti, tala era na kwiti eh? Ndenge abimisaka minu, tala fa akoma olangwa. Oh. Kolinga minu makasi yaya e mokolo yango bobetaka betake na Paris, soki bobeti ye bokotake maboko na poche, bokuta minu, bomonake na kosaka te. Bato oyo bobetaka betake mpe apamba ndenge akimi ye concert awera banga ye, bobete esu soki bobeti ye mbalo bokoti maboko na poche oyo akote oyo poche droite na droite na ye, bakuta ye. Ah, ah. Asomba minu, batya deya na nzela, batyela deya nzela ya minu. Tu metapuvale sans kwiti akande na minu ne bien. So abandi olangwa ye moko aseyebi ke ebunga eya dépense. Yoka ye wana amukamate minu, amubambe muposhe e te mwa mobali oyo. Tu pies la chatte majabu ebengana mpona swa basi. Yango wana eyaka ntanga ata koma majabu te, akoma kaka na baprojet. Bandeko, mutu moko bayaka kaka: laissez-moi me concentrer, le pays est en guerre, moi j'ai des projets, moi j'ai la tête bien fait. Papa ye nga 6 ans na poto, nakuti yo mpe na poto pendant 6 ans. Ndalongola no bataka oyo osalaki avanga to konte ka oyo nga nasali, nakuti yo na poto. Era banda nga na ye poto na 6 ans oyo nasali combien de projets? Baprojet noko ya bouture na nini? Era akotisa 18 projet na majabu, ata moko bandima te, ata moko ba po bakokolo bata batala projet eka bakomone kuna na libaya na eke lipeka eke mopanzi. Ti meto pour fali majabu ebi eh eh amobambe oyo te. Donc ndenge mpe pasteur Mike abetaki ti pasteur Mike abeta concert na stade, ti bomona ere akenda nekini, amifutela ne billet na ye, amifutela ne billet na ye. Yango nakamwaki era nabi: oh era, yo oza na kini, oke na compte ya majabu. Nga majabu epropose nga mpo bamema nga kini, batuni nga budget no osenga combien mpo okende promotion ya pasteur Mike. Natuni siko era: yo comment ok majabu ebengisi yo na concert ya papa Mike, mais comment batieli yo voiture te? Parce que nga na contrat oyo bapesi nga na signe, soki nasignaka voiture ya na kati, logement, déplacement na yo, donc bazwi en charge na makambo nyonso. Donc soki nga nakendaka, 15 000 euros elingaki ebima mpona kokita na nga kaka kini mpona promotion ya pasteur Mike. Contrat, makambo nyonso basalaki, baotinda siko eraki ekini. Nga na kamwe era kuna ya kini. Oh. Tosolola tous les jours, nga nde toandoswa na balive, même na telefone. Era kaka o te voiture ya majabu nalingi omata te mpo eza na ba GPS elakisaka place bato bazanga na obi. Oh yaya, neti yo so omati voiture, olobi atake eki otiki epa ndeko no moko to mosu, yo mo oyebi ke oki epa likango, baoyeba pe te. Na place ozwaka batransport, na place osengaka sengaka bato ba 50 euro, ba 100 euro tout le temps, majabu moto ememi okini basime yo yaya. Nzoka nde ah koboto eza na makambo. Prends, quitte là, va manger là-bas. Mwana aza mpenza na nzala, bana yolo. Donc mbala moko lokuta na lokuta yaya, nzoka majabu tula mwisi ya zaza. Assis-toi, mets-toi là, mange là, mange là. Komatelanga na mbeto te, papa nona alala na lit royal te, so akutana na nga te, tia nga kedo lilita olala te. Amba, assis-toi, ne monte pas avec ça sur les lits. Les lits, c'est trop cher, ma fille. Papa nona alala na mbeto 800. Là, tu sais. Tu sais. Ah. Dans ce zemi, ne kotaka na suce, ngai kotaka na 800. Donc, nde kota na lit royal, t'es spécial, d'accord, ma princesse? T'es spécial, d'accord? Alors, il faut te calmer. Donc nde eye kosala ke tovandi. Nzambe alalaka te. Ti bomonaka aswanaka koka kotanga ata komba majabu te nzoka kuna tula mwisu ya zaza akendaki ni na ndenge na ye moko na sa soni mpo akosa ke bamemaki ye mpo na concert batikala komema ye te akenda ko se retrouver na Goma kuna ezalaki anniversaire onzeye ya nani ya papa Mike soki ya banani yango kuna akenda kuna tokomona kaka kuna ba ika baolekaleka bato nyonso era tomonaki ye te soki obenga na telefone era baninga baoleka na video onga na obongisa bakiti yaya yo koma obongisa bakiti o te nazo aide bakendaka kosala don voilà majabu akendaka kosala don bato baosala don tozomona bango nyonso bazofilme bango délégation majabu ye yaya era limwa na délégation nzoka aza ata na goma te soki ye mpe azalaki na goma kota kopangusa bakiti yango ya solo ye soki ye moto andaki kotya bamafuta ya frein na avion mpo emema bango kini soki akomaki mécanicien yaya nga na yo me na image oyo baninga nyonso bakenda goma délégation majabu bake kosala badon yaya ye na kamera tula mwisi kamera eboye elongi na ye donc ye ndenge azalaki wana ye ayebaki te ke nga na mille esprit soki botuni nga karine lelo oye koloba poni na ye koloba mpo naoki ya président herman alekei na live lobi naoki président herman alobi ke non mambo era ndo aloba mpo na karine d'ailleurs biso kutu mais président herman yo nde oyebaki era te era aza mito aza mito nga mo nayebi ke era aza complexe na nga mpo aza moninga na nga mwasi nayebi ke era akoki kokufa mpo na nga nga mo nayebi na nga nayebi ke akoki kokufa mpo na nga tala niveau complexe ya mutu alobi mokolo moko toyaka na ye nagumbami boye atali mabele na nga eya minene yaya wapi mokolo yango nagumbamaka wapi tozalaka wapi mpe nalataka ndenge nini donc omonaki yango complexe na mabele era e luka 5000 eh, balongoloka nini na sa makolo na chirurgie basali na bango yo mabele abi eh, nagumbamaki mokolo moko boye soki mpe tobandaki kosolola soki mpe nagumbama boye amona mabele na ngai ya okwea era na réseau sociaux ya na fi abota te na mabele teton naturel lokwa nga 1 mètre 1 kutu na age na ye akenda kosalisa chirurgie oyo fi sans complexe nga nasala nao chirurgie te mpo bino nyonso boyebi tinaka na mokanda te donc nasala chirurgie te mpo na bachirurgie wana basinisaka bato bapapier soki okufi oke perte soki mpo obiki etali kaka yo signe papier avant monganga nsima donc nga na na mokanda te ya kosalisa chirurgie donc nasalisa te mai nabota mais teton na nga na etala na se te d'accord mon frère bandoto wana olota kosimba ngo mon frère na moi ndenge osimba te meme na butu ozalaka jamais mari de nuit na nga lulaka nga kaka ndenge osi olula nga lokola lipa tala nga kaka boye mais nzoka ti anda ovanda na baprésident herman ye avandaka na baninga na mibali ke kombo kaka ya ngai kombo kaka ya nga o oh, karine ndenge alesanga makila mokolo na kozwa ye na efrakata akomona yango boyoki président herman na live lobi alobi e naboyaka na nga koyebisa karine ere namoni baosola na era mpo na bayoki na babima songisongi na engele na signale karine ke zaa mayele na era nzoka président herman malgré aloba te nga na mille esprit nga na mille esprit donc ye nde tobandaki kosolola nzoka azongaki kosolola nga mpo nde nalesa ye makila eya prise oyo akokaka koavala yango te etelema ye na motu sikoyo alukaki asala revanche moko ndenge na balife tobanda obenga na chéri tu me manque je t'aime alingaki akomisa yango sikoyo ya solo omoni ke un jour tobima na ye to tocouche na ye afilme nga to akanga nga kaka na eh, na eloko moko boye prise moko boye ya nzambe mpe bolingo biso bato oyo tosalaka mabe te era nalesaka makila na ndenge ofingaka bana basi na ndenge oswanisaka bato na ndenge okoselaka bato makambo yango mpe nakomisaka nzambe chance na milesaka na mileselaka parce que ndenge okomaki kokosela makambo boyebisaka soki nalesaka makila te ngai ndenge naza perdante heureusement natimba na premier tour non toswanaka te deya nalesi yo ozalaka deya na bwe na yo olala deja na bwe donc ere oyo ofingaka deya na yoi il faut ozala maîtresse mpo ozala deya na trop d'avance oka deya na yoi na yo donc yo kokoma ndofinga banda loti lobi elo ekitanga motema mon sang dans tes veines ata otomboki ndenge nini e soki ndenge nasilika soki na raisonne kaka na adn na yo mon sang soki adn. Je suis dedans, mon frère. Donc, elakisi que je suis au calme. Là, je vis, je suis au paradis. Donc, yo na futi so banyonga basi nyonso swanisa na vie. Na miliso oka makila mwasi moko otambola na na nzoto. À part makila papa na mama no na bakisela pe matabisi po elakisa na vie. Okoleka bato nyonso te eza na mutu moko beto eloko ya mikolo. Ba Ngai nyonso koya kokosela ngai na osengo preuve me ya makila na ngai kolia yo moko osenga preuve te mpo oyebi tokoki okosa mokili mobimba tokokosa bato te président la guichesse témoin camarade no elo elo témoin tozalaka kaka biso 4 nga mwa mwasi moko président la guichesse elo na yo donc osenga nga preuve te mpo oyebi ke kuna nde ekabola bitumba suka donc ata soki okati bilamba ata yaya ata olobi makila ebima te elongwa te eh, donc vaut mieux toswaka na biso mais 1 à 0 oyo si ozwa wana otikala na bwe na oyo ya libela yoi ata na biso bato olobi esala ko susi ya yo osaka na otambola makila motu na nzoto moto yango wa mwasi no te mama no te mwana no te leki no te bwana bino mpe bapire te so ya nde nini likolo kaka ya bilobaloba bayaya bakanga yo ya vi momba mpo yo okite omata yaya ata bapero nyonso esila te nga na kaka na adn na yo na ba veine na yo bref donc ere azongi kosoyesa nga nayebi te so boyeba jour moko boye tokutana na tonton belge na gare du midi tonton belge abandaka kosala ondire promotion ya fali na ba 2013 wana eh. wana ere na oti odivorce fali abeta na 2013 eh. concert ya fali wana ya 40 000 place À 2023, pardon. Merci. Na 2023, tokutana sikoyo na tonton belge mbala liboso tomonana na gare du midi. Tokutana na tonton belge osala ba promotion na Fally. Amoni nga mpe moyen eleka nga mpe ya tela bango tonton belge. Wana bango na ba tonton belge na ba Herman Kasongo na Big Zara bayaki ba pire na ba président Mike basalaka ba live na bango na TikTok bayaki ba pire. Tonton Belge mpo mona nga la baronne na filme nga lobi au premier te fallait à mwana mboka 40 000 places. Ebele a filme nga pe tolobi lobi. Eka tonton Belge a posta video. Eh mbala moko ere abengi ye sensible na nkombo na nga koka omona elongi na nga te mama ere abengi o bokutani atuteli nga bordure eh, mpo soki ameki otutela nga na opelisele live kaka sikoyo alobi nini omoni ye ndeni na tonton belge moko akamwa bi o natuni ye kutu paris yo na era bofinganaka ye kutu abitana na na koma era te era nde problématique na ye baka eloko mabe nasala ye ndenge nalesa ye makila tonton belge obi nalobi na ye bongo me omona mwa mobali aza déjà a excité excité kaka o alobi nini ekotisi azalaki na mwana abota mpe ya solo yaya na 2013 otuna soki na bota ya solo mpo na 2013 na ndo obomba elongi ya mwana otuni soki na bota ya solo mais yo sikoyo na 2025 oloba na bato ke zemi yana batye ngai kotya sikoyo soki batye ngai zemi ngai abota na 2022 ndeni yo na 2023 bolimbisa soki naoloba 2013 ya na baka ya 2000 bocomprendre soki nabi 2013 seke ya 2023 bocomprendre hein? Yo na 2025 obi zemi yana batye nga kotya sikoyo ndeni na 2023 yo deja otunaki so ye réellement bamoni nga na na mwana soki mpe na bota esolo na réseau sociaux boyaka kwa oloba mambo lokuta papa na mwana oyo ya vie normale na ndenge ya sexe na mwana ya kotya nyonso komona bao bana ya important ke ngai na mema ye 9 mois ya important nga nde nayaki mare porteuse epuis bomonaki oza zoba ozemi wana liboso batiaki ye kotya me mbala nde soki ameki akozwa zemi ya okomi consolate yo munganga ndeni yo oyebi ke 2023 soki 2022 batya ye nga kotya eloko nini elakisi ke soki batya ye nga na 2023 siko na 2025 batye te pwani non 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 remets remets na 2025 sikoyo Bolingo ya Zaïre, je t'aime. Je dis quoi Donne. Donne les télécommandes. Allez, va dans ta chambre. Allez, sors. Donne les télécommandes. Allez, tu volume la TV. Remets, allez, remets là. Remets, soit tu, tu pars dans ta chambre. Kokimisa yango mbangu te na na kanda makasi. Allez, donne. Donne les télécommandes. Non, maman. Non. Soit tu restes avec moi, soit tu laisses les télécommandes, d'accord Ok, merci. Allez, mets-toi. Mets-toi, mon amour. Hey, allez, sors, viens. Viens dans ta chambre. Quoi? je travaille avec tous mes deux téléphones. Les forphones, c'est où Comment ça Ton père t'a déjà acheté des téléphones Ton père, d'ailleurs, il m'a volé un iPhone. Tu sais, non Je t'ai pas dit Henrietta, je t'ai jamais dit ça, que ton père m'a déjà volé un iPhone Je t'ai jamais dit ça Ah, mais maintenant, pourquoi tu demandes encore une autre forphone d'aller où Quelle forphone Quelle forphone Quoi Non, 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 non. Il n'y a pas les forphones. Eh, nde sikoyo bandeko nde sikoyo azwi na suka ye kowapi mwana bolingo ya zaire je t'aime botapote la famille botapote da e bato bamoni ngai naosola na ye baprésident hermane bato nyonso bato nyonso bamona ngai naosola na ye bato nyonso baocomprendre ngai te karine mwa mobali oyo modele akanako modele akanako sikoyo mpo bomona motu na soni wana lokola akanakanakana nga abimi maboko pamba eyemba ferigola sikoyo alingaki akosa mokili nini nalalaki ye nabimaki na ye alingi nga naboyi yango akoma ofinga nga nga mpe kutu sage que j'étais natiki ye mwa 48 heures na elingi abi papa bimisa preuve on dirait nzambe tous les jours so bokutani kaka na bruxelles la baronne naa na, na, na gare du midi naosala na ngai eloko te yaka tobeta mwa tour na si nayebisa ye papa noke tour nga namela te nakota boite te navandaka na nganda te tour ngo nakendeli wapi nga akendaka na nga tour te donc ande koluka ta mosusu so abengisi nga tobeta tour tozala tata mosusu na mwa restaurant asnape azala na image ayebi so bobeta tour bozala ta place moko boye bino mibale azala na image mpo mokolo akoya kokosa aya nango comme preuve abandaki koluka lokola ayebi ke nabimaka te ya koma ovanda na belgique abengaka bengaka nga lokola nga nabimaka te nayebise kaki ah era adresse na ngai yango wana eyaka tovanda biso na ndako oui mon amour dis-moi tu veux quoi yaya baninga nde bautaka classe nde yo owuti il faut que tu dors lala mwana na nga oui dis-moi Quoi C'est quoi Tu veux enlever Tu veux enlever T'es sûr Si. Ok, viens ici, je vais t'enlever. Monte là. Pousse-toi là-bas. Pousse-toi, sinon on va voir les bassins d'Henrietta. Personne ne peut voir les bassins de la petite. La petite a, a trop de mipende. Mipende milangi, Henrietta ngalula. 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 Ngalula, mipende milangi. Allez, on enlève. On enlève les collants de Ngalula. Ngalula, mipende milangi, allez, va là-bas. Hmm. On dit quoi Merci maman. Merci maman. Ok. Donc, nde sikoyo aye kozwa nini eh, ye ayebeka ke lokola nga mpe nalinga mambo olamba yaya soki baokana motu balobaka te ya lokola soki olingi oboma motu lobi motu wana naki obome yebaki bato baopekisi aya ya kobome te yo siko eye kosala erreur opanza deja sango nga mokolo nasola na karine ndenge alesanga makila prise moko nakobete nakobimisa motakala na ye nakosala nyonso nazala na ye gentil ngai ifo kaka nasambwisa ifo olobaloba na bato malgré ekomela ngai te mpo monake na maîtresse nayebi mambo kaka mikolo oyo ke bando okanela me mpo mona na maîtresse nakenda no kaka dada na solano bien elo moko te natikala oloba no yanga ya verité preuve ane nyonso loba ya lokuta nyonso balandeli nyonso nde kaka kokosa yo on dirait nazalaki guide na saint esprit mais nakoyebi biso eza saint esprit te omoni biso bato tosala mingi mabe te eh? nzambe opermettre mpe mabe ekomelanga te mpo babaka so obomi na mbeli baobomo na mbeli biso bato tobomaka bato te ata okani oboma nga nga navanda te nasala likopa o tosambwisa motu tosangela motu toyindisa e naya na créele motu makambo lokuta nasala yango te donc motu ata ocréele nga nzambe oyaka osecour ata basangeli nga kota suka na obimaka vainqueur epuis nga soki bato bayokani basala nga problème e retournaka kaka nga na bima champion non opesa exemple ya typique oyo oh, wana mama kongo ayaki awa asambwisi consolate mais lelo se retourne asali consolate promotion consolate asali video na ye ya bango bamédecin mpo na goma. Bapage nyonso baposte yango, akomisi Consolate star. Ok, ye ayaki na idée ahumilie Consolate. Namoni ye mwasi ya mundele aza kutu kitoko te, namoni mobali ne. Mais sikoyo ere bato bamoni moto nyonso babi, ah, regarde comme elle est belle, elle est douce. Yaya moto asala so ye 12 ans mpo akoma médecin. Consolate ayeki kopoto na seta, mama Kongo aya na 3 na 3 ans. Mama Kongo aya poto na 3 mois, mais na 3 mois mama Kongo aloba lingala makasi, ye wana akatisaka ba frontière kolanda baninga basi. Mais bota moto aya poto na 7 ans, oyoki français, asilisi akomi médecin. À part kozala na médecin nanu ya Belgique, ana de maison médicale na ye ya ye moko la patrona. Donc ana bato basalaka, malgré moko aza boya mundele na hôpital monene. Mpo nga na hôpital oyo nabota na Saint Pierre, Consolate asalaka na Saint Pierre, na hôpital universel, na hôpital ya monene biso na Bruxelles, na gare du Midi, hôpital ya monene Saint Pierre. Parce que ana mertem na na nini, ana de ya ye moto eza lokwa ya lokwa moto asalaka na usine, afungoli mpe bamagasin na ye sikoyo mibale. D'accord, mais na age mama Kongo aleki epa na o. So otali ye, oloba omona aa na alliance na loboko, lopango oya kokamwe. E Karine azalaka be, azalaka nani oyo aza nunu ya mondele oyo te, lopango na ye na mobali na ye epo aza nango moko te. Omonaka lopango monene, place nasala baby shower ya koganga o avandaka epa bato baa bandeko na ye te. Tekolo ndako wana ye wana, ma chérie, moins de 40 ans, ndenge omoni ye wana, kolo lopango ye wana. Mais yo oya na poto 3 mois, ose retrouve na social, ovandaka na ndako ya social, okoti, okomi omikangaka kaka na coin moko. Omona différence ya bato bofingaka bato na réseau sociaux, kaka mafinga lokuta, bainsulte to nyonso ofinga ye Consolate, omoni ese retourne, osaleli ye promotion sans le savoir. Ye moko abengaka bato nyonso, baobenge, baomona TikTok mobimba, baomona elongi ne aocomprendre elongi te. Mwana bi baposte poste oke mpo ma Okongo afingaki obe bokokani ti sikoyo mosala. Oconsolate aosala etant que médecin, aokangisa bambongo, aozwa badon mpo ake kopesa na Goma. Mosala wana eza ya yo mama Kongo, yo soi-disant olobela mboka français na Consolate aoloba, oyoka français so okangi miso okayisi mondele, mais ane congolaise. Yonga so malheur eyelinga ye, nakumisaka kaka Nzambe mpo nayebi ke malheur nyonso na suki yaka victoire. Mabe nyonso moto aluka asala nga, na suki ese retournaka kaka contre moto yango. Nga oyo ezongaka contre nga ezalaka kaka victoire. Nga oyo ezongaka kote na nga eyaka victoire, parce que nga navandaka te nasala likopa, tolingela motu, todimine motu, tosukisa motu, tolakisa. Publicité, ça se paye. Merci mama Kongo nde osalelaki publicité gratuit, ede mpe azwi baappel ebele, bato mpe baopesa biloko, bato mpe baocontribue mwa ba 1 euro, ba 5 euro, ba 50, ba 100 euro okosa badon na Goma. Eh, ye kuta a médecin, aa na souci ya mboka, mais soi disant yo combattante, na place olobela mboka, makambo Consolate osala ya bacagnotte mpo na mboka, yo nde faka kosala yango. Mais tala, omonaka distraction, bayaya baya po te okala mito ebeba. Na place okangisa mbongo, bandeko na Goma baokufa, yo ozopréféré okatisa bafrontière naki ofunda Karine. Sikoyo ngai na sans adresse, naa na papier te, naa na elo te, bando oyaki ofunda nga mbindo. Mundele ayebi nga navanda kaka na nga sans adresse, ndako ezalaka na adresse te. Mais yo oyebisi bango déjà ke aza 10 minutes na bino la police. Donc mundele atiki ne nga navanda mpo mundele abangi nga yoi bamito. Et puis nga naza na poto, naki oza sans adresse, navanda kimia boye ka nde Belgique ya pembeni ya Kisasa. France kutu baoki okango baolimbi so, mais Belgique ya biso so bazwi ona efrakata 2 minutes, omoni dia Kisasa. Ka nde na mokanda te. Soki nasalaka balive awa, so omemi image na ngai ya mbila ya live, okoki olakisi mbila e baotala na adresse te, baoluka bayeba a eza wapi. Donc ndako yango mbila mona yango te mpo eza garage, eh? Nde na cave, cave ezala na adresse te, eh? Bolobaka ebele pour ne rien dire, mpo bomona ke oyo esalaka bino eza nango kaka bato. Omoni bato oyo bakoki kozala à fond na babêtises ya bongo, eya bato barate bavie na poto, bato lokola ba Gisele Moseka, bato lokola baguden, bato lokola bamama Mapasa, bato lokola bamboka Revino aye poto, abali afai na libala na ye, babafana bakozala na batan wana te. Ana tante o ana mamuna ebele na vie, ana foyer na ye, ana mamuna osala, il faut ateka biloko na ana tante. Mais bino bato boya borata boku bozwa eloko te, oye poto na 3 mois, ose retrouve femme de chambre, ose retrouve kotandela bato soki bauti osala makambo ya betise, yo otandela bango drap, so ose retrouve ozolatisa coussin mpo bato baya balalana, ozolatisa coussin elamba. Voilà, voilà conséquence ya koya poto na 3 mois. Okomana kotandela bato badrap mpo basala mambo ya salite. Na fin du mois bafuti yo, mais barésultat, ozokatisa frontière tout le temps. Oui, mon amour, tu veux quoi? Ah, c'est bloqué, attends. On dit quoi? Merci maman. Maman. Baninga bango wana baye poto na 7 ans, ase concentré, atangi, aa na alliance na loboko, aa na bana ne 4 ya bamétis, aa na mobali ne na ndako. Omona voiture ya 250 000 euros, omoni voiture, obeli liboma, okomi o basalaka trafic ya basans papier, basalaka te. Mama, a toa na poto, oyebi salaire ya docteur par mois? Docteur oyo atangi na Belgique, asilisi, oyebi par mois azwaka combien? Soki tolongoli na salaire na ye, ana deux maison médicale na ye, oyebi na deux maison médicale par mois aobimisa combien? Na deux nyonso mibale, mobali ne mpe asalaka, asangisa salaire na ye ya mois, asangisi basalaire na ye ya tous les deux médical, asangisi na ya mobali ne, voiture ya 250 000, c'est rien mpo na bango, c'est rien. Ah, toa na poto, toa na mboka matériel.